Musala tomelaka soki toza na mbongo mbongo tolangwa tobosana pasi ya Congo Congo. I live my life in drink if you don't know, you know. Chez nous, l'alcool, c'est rien, c'est juste de l'eau. Toke na boîte de nuit pa ya pilchard, tokomande ba sky na ba shisha. S'il te plaît, boyela biso ba verre po lelonga na bamasta na ngai toza na posa ya drink, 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 drink. Bomemela biso drink, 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 drink. Tokodaye whisky, coca, whisky, coca, whisky, coca, whisky, coca. Tozomela forme, tozolangwa te, langwa te. Namoni neti pourcentage eza moke, eza moke, alors ezosenga tobeta ba shot shot. Yaka na 17 shot ya tekila. Olukaka komela lelo, komela, okomela na masolo ya drink. Esi tokomela, tokomela lelo, tokoba eti. So ila so ila so ila ila. Mbote bandeko balandi, baninga na ngai internaute. Nayebiki bozalaka mingi te komona nga bongo Dimitri Bongania na bongo micro na ngai na kati ya chaîne ya kitoko Congo Révolution News. Voilà la nouvelle chaîne oyo ye kobeta bachaîne ebele na kati ya YouTube oyo, pamba te biso tosimaka bango, biso totombola eloko yango mpona danger gt. Voilà, je salue na ebandeli émission na ngai mon ami Micho Kombe, le patron, le boss de nakobosana te mwasi na ye Rachida la Mwema, la maman de Blessing. Mbote bisika ozali. Nakobosana te grand frère na biso propre Freddy Kombe, motema ya la Barcelone, Ornella Kapipi. Mbote bisika ozali. Lelo nayamba bino moko ya baartiste na biso, comédien ya monene. Ere moko mpe abete bango musique, mais tokoloba bango musique abetelaki esimbaki to esimbaki te, mais ngai nayebaki esimbaki makende yango mosika te. Aza artiste complet quoi, mpo abetela musique, asala na comédie. Donc tokoyamba ye, tokobeta masolo na ye, tokobela plus façade nde côté succès na ye, mpo asala succès ya makasi. Kina akangaka yango, poto mpe akangaka yango, mais lelo nayebi te soki ezalaka nini, ekita, eza na katikati to mpe ekufa nango. Donc tokoyamba ye mpo tobeta masolo ya vie na ye artistique, succès na ye ekenda wapi. Nde Denis Mwaka Nzala amonisela ngai ye mpo toyamba ye quoi, bato badécouvrir so aza nani. Mbote papa. Mbote. Président, santé ya ndeni? Ouais, santé normale. Santé normale, mais bato bazotala biso na minute oyo bazocomprendre te Dimitri Bongani ayambeli biso nani. Voilà, toyambeli bino na plateau oyo notre président Chico Pululu. Voilà, moi bambote na bato baolanda yo ntango bamoni basepeli déjà. Wana babenga yango na fente nanga. Donc c'est-à-dire naopesaka bambote na bato to balingaka nga, Europe, donc c'est-à-dire monde entier quoi, mpona aloba te so ndeni Australia, Canada, Afrique, Afrique entier. Donc ça va, nalingi bato tout, nalingi bafan, bato balingaka nga na bato balingaka nga mpe te, bazangaka te quoi. Donc nalingi kaka bato tout quoi. Voilà, olingi mpena bato nyonso tu na oyo balingaka te, mais yo olingi bango mpo bazangaka na bango te. Mais kasi bato balingi oyo bamituni mingi, okenda wapi? Omwana te, olingi lokola mungwa na kati ya biloko. Non, nazali, sauf que bino bato ya net bolobaka kaka bongo ti mpona actualité mpe baémission, bolobaka kaka ke non, okenda wapi te. Nga nazali, naza vraiment preuve en est na Kini awa nabungaki, mais eloko oyo naosala déjà, bato nde baolobela yango, ezosala déjà bien. Nazali. Voilà, ozali. Président, êtes-vous sûr que tu es en baisse, section ekita? Ozali sûr na yo moko mpe ndenge ozalaki liboso, top ozalaki nango na minute oyo oyebika te na kita? Êtes-vous sûr de cela? Oui, eza ya kobomba te, parce que ndenge sali, ntango ozoloba bongo, ozoloba bongo par rapport ya poto, non. Eza normal kokita, eza normal mpo ndenge na bando kotourne eza so bongo te. Succès eza par rapport ya actualité. Motu ntango aza na kati ya actualité. Nde akozala na top. Mais ntango aza su na actualité te, azotourne su te, nde bato bakomona ye de temps à autre na scène, régulièrement na scène eza te, nakozala su na top nde nini balukaki yango ti. Voilà, est ce que okotanga na biso mwa 2 3 2 3 causes ya baisse na yo, mpo bato batala yo na yo moko osala no, soki na kita boye eza mpona boye, eza mpona boye? Est ce que mwa 2 3 causes moko boye ya baisse na yo? Non, cause eza kaka parce que nde na bi balukaki yango, balukaki ke non, Pululu a dosé un peu moke, impact eleki tellement trop. Première cause eza bakasa nga kote nzonzing wana, série wana nzonzing eza baproducteur bauta poto, bazoya kosala nzonzing na Kini. Ezalaki bon, bakasa nga na wana. Cause ka yango wana, eza kutu 3 te, 5 te, ka moko. Bakasa nga kote nzonzing. Voilà, président abimisika cause moko, mais ngai na kotangele bacause moko oyo ngai nayebeli ye, ameka mpe kodéfendre yango so eza bongo to eza bongo te. Mais oui, président, oui, mpo bato batinga na yamba yo, bapesi yanga bacause na yo mpo wana ozomonana te. Babibi otune nanu, est ce que eza kaka négligence ya travail te? Mpo balobi ndenge baproducteur bakala na poto nde bakutana nde basololaka, mpo baza bana poto kua, bango nde bazala na mwa eloko mpo basungaka biso koto. Balobi okomai na mwa négligence moko ya mosala, bakoyebisa yo te, Pululu oza na 8 tableau na kati ya film oyo, to Pululu oza acteur principal ya film oyo, tokobanda tournage 8 heures, mais yo okomela bato wana 14 heures, 15 heures, mpo yo nde oza Pululu. Parce que eloko wana, nga vraiment lelo na oloba eza kaka mpasi fort soki babiloko bo ezocontinue kolobama. Omoni, ngai na temps wana ezalaki makambo ya batournage kilikili ebele ya mosusu. Na journée moko nao se retrouver na 4 tournage, ozo imaginer. Mais na osala effort déjà que ton awa nale déjà avance ya bato ya mosusu ya fait ya 100 to ya 50, na olinga nini na respecte awa pendant que kuna mpe baozelanga. Ocomprendre nde toyokaka na mikili ya mosusu, batravaillaka ba 4 fois. Ocomprendre, nyonso wana eza bossement. Na oluka awa na travailler, na betibeti show. En tout cas, na osenga mpenza moto azodirige mosu vie nanga, Fioti, moto adirige Fioti Ngoma, napesi ye mbote place aza ya Fioti vie edenga mpe nanga peti na naliaki déjà mbongo bato kote mosusu, nabetabeta show de façon ke nasilisa, nakende mpe kuna, akopesanga espace, nabeti. Soki ezalaki 8 tableau, nabeti 8 tableau nanga show, alibere nga, nake nanga, nabeti kuna. Mais ntango naokeke kose retrouver na place oyo babenganga show wana, oyo bapanzanga sango mabe wana, ebanda kose retrouver mosusu na kokóma mosusu 16 heures, 15 heures. Ocomprendre, bamonaki no, ah, tobenga ye, bato tu bayaki déjà mais retard, mais boyebi teke na oti obetabeta déjà ba Babiloko kuna. Ezalaki. Voilà, eza mpena bongo. Bamosusu mpe balobi boye, okomaki mpe mwa trop fier wa parmi kaka bakosi babe, okomi trop fier. Bakomi toyebaki cachet, napesa exemple, toyebaki cachet Pululu ezalaki soki oyebisi yaya olonga mwa 3 tableau, mwa 4 tableau boye, tokopesa mwa 300, mwa 200. Avant ezalaki facile, mais ekomaki to okolo basuccès wana, ata ndeko na kobenga yo, ata vie na yo Fioti abengi yo, ole bosolo etake vie na peti na ye pe Fioti Ngoma, mbote soki ozali. Mais Pululu azoboya, akomi koexige na ye biloko ya minene. Te, wana nyonso ezalaki kaka badiabo. En réalité, mutu na c'est-à-dire ba 300 $, soki bandenge nini wana te, ezala te. C'est-à-dire ezalaki nini? Ezalaki kaka ke nga to nayebi ke naa na eloko oyo naolinga esala. Toza bato, moto aluka mamu nyonso, Marius Munga, ye moto oluka mamu na baémission mo boye tosala. Ngai, mon leader que je salue, Fiston Saisai, président Esobe, na papa Bidibidi, émission wana Marius Munga yamba biso na Limete, na espace Ngindu, si je me trompe pas. Gabe Manes, yo moto provokaka émission oyo. Na émission wana toloba oyo il fallait toloba, moto na moto fallait se déchaîner quand même, à s'exprimer na eloko nini edérangeaka ye. Batuna, batuna ngai: est ce que bose retrouvera na mosala bosalaka? Fai naloba ti kena tose retrouvera te. Nga to nalobaka yango, bato bamonanga mabe. Eme lelo bato ebele ebele bazwa susu te. So otuni mpo nini o, ah, badiabolisa ngai, badiabolisa mpo nini o te, mpo nalobaki cachet na ngai eza yango te. Ah, mais pourquoi bakondanaka Pululu avant? Vous voyez, Donc ezalaki ngai na s'exprimaki, il fallait naloba. Papa, ata yo moko, ata esclave, ata moto bacondamné ya mort, baboma ye lelo sikoyo, mais une minute ata ya vie ezalaka po s'exprimer. Un mot de la fin. Eh, mot de la fin. Donc nga fallait naloba quand même que non, toujours se retrouver te, vraiment ndenge il faut tout se retrouver. Mais malgré naloba yango na temps wana, malgré bomwana ezalaki ya bagarde, babilo mosusu, mais nalobaki quand même vérité que toujours c'est nini te, on comprend. Donc c'est le passé, non, loba nanga ba le passé. Voilà, ok, mais c'est comme si tu as confirmé sikoyo mpo bato balobi ke eza baconseil mpo oyoki kotala manager no, parce que okoma na succès mingi, okoyaki kogérer yango te. Une mauvaise gérance moko ya succès ezalaki, ozwi manager nde bakomoki koconseiller yo, akomosa. Est ce que eza manager? Mon manager, c'était vieux nanga Samito Mukuba, le nécessaire. Tu comprendre, vieux nanga Samito Mukuba, le nécessaire. Avant moto produire nga, c'était Ya Yu Musique. Donc ezalaki moto aproduisait ngai avant, c'était Ya Yu Musique. Après Ya Yu Musique, moto ayaki kozwa nga, c'était Gillette d'or, mon vieux Adios Alemba, eh, Adios Alemba, vieux na ngai, merci à trop, eh, papa na petit Adios. Donc napesi yo merci à trop. Donc bango wana. Mais bango baconseillaki yo okoma mwa trop fier, osinga bacachet? Non, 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 ngai na banda osinga cachet ebele te. Omoni lelo oyo bato ebele bazogangaganga so nde nini, eza bien, mais j'étais le seul petit, yeah? Le seul petit na âge, mais grand na makambo ke baproducteur ntango bazozwanga ngai, ngai bazozwa nga, bapesi nga mbongo, cachet ya makambo, comprendre. Nando abenga vieux na nga Johnny Ntsakala. Vieux, nde nini bato balobaka no ay Pululu azocéder makambo na ye pa Johnny Ntsakala? Nous-mêmes les comédiens, les artistes et comédiens, tolingani te, parce que ngai na otalaka no, ah, vieux na nga Johnny Ntsakala, bon, vieux aza na mwa bese, aokemba, mais aza na motu, ocomprendre. Natali ke no, bon, nga mpe baidée na nango eya normal, nabenga vieux, totravaille na biso, ezali nango mabe te, ocomprendre. Nabenga vieux boye, totravaille. Eh, Pululu azobenga vieux, eh, eh, Pululu, eh, azocéder. Oh, nacéder neni? Ocomprendre. Or baoyeba te ke no, vieux mpe aza grand, ozo comprendre. Donc c'était comme ça. Ngai motema na ngai tellement ezalaka ouvert, nalingaka travailler na bato, ezalaki mwa bama ndenge. Et puis mamo na oloba eza kaka na émission na yo nde ezolobama. Voilà, merci. En tout cas, j'ai eu vraiment cette chance wana ya koyamba mpena président Chico Pululu pa bimisa bavérité na kati ya émission oyo, comme tobaka ma vérité. Na ndenge mabe te, eza na ndenge bien, tosolola biso na temps normal. Voilà, merci. Ozo kote obimisaka bavérité na yo. Après c'est beau temps wana ya succès ozalaki nango wana, est ce que lelo Pululu tokoyeba les plus beaux souvenirs succès no eza nini? Eloko nini oyebiki to nayebi te, ekozala eloko, ekozala makanisi, ekozala eloko nini mpela otikela comme plus beau souvenir ya succès na yo? Soki bien matériel, nakolobela yango ti na TV, parce que chacun de nous a ses biens matériels oyo ye mosusu ase retrouve nango na vie to asali nini. Mais nakoloba kaka que être reconnu, hein, eza ba plus grande valeur ya bato oyo nga na rencontré na monde artistique na nga, na vie artistique na ngai. Lelo nakanaka bango te, nakotanga bakombo na bango te mpo baza tellement ebele. Oyo nga namoni na vie na nga eza ba plus grande valeur. Vini azozela naloba so nini, me nakimi yango. Donc nalobi kaka ke oyo ngai naza d'abord, c'est plus grand. Donc Pululu lelo eza ngai nabenga so école te. Donc c'est-à-dire eza école, eza université de pululiste. C'est-à-dire bapululiste baza tellement ebele oyo ngai na formé déjà, eza une grande chose déjà na vie oyo ke lelo tolobi ti tokokisa ba 100 ans, ba 120 ans et tobetaka lisolo, bato bakobeta lisolo ke non, il y avait un Pululu, en tout cas asalaki école na ye. Et après ngai, peut-être dans l'avenir, bamosusu wana mpe bakoya, baoyo babimi-bimi moye barégner, moye basala nini eza te, parce que le vrai Pululu existe encore. Moi, je les encourage toujours bacontinuer, baœuvrer, babimisa ba le meilleur ya bango, baoyo baza nango. Avant nga nazala Pululu, nazala d'abord Chico, Chico, Champagne, Champagne, après Pululu. Donc ça dit na travaille tellement trop. Ma mikolo ya oyo, kala mingi te, bomona na rejouer na personnage mibale, na bana na Chico que je suis, après na œuvrer Pululu. Vous comprenez? Donc ça dit Chico nga naza, après na ko se métamorphoser na Pululu. Donc bato bamona yango, c'est pour dire que naza pas seulement artiste oyo bayebi ya rôle ya Pululu. Il y a pas mal de gens na poto, monde entier, badéclaré que non, tomoni yo mpe trop na Pululu, tolingi obimisela biso mpe le meilleur de toi-même à part Pululu encore. Donc je le suis, j'en ai en moi, hein? Donc naza na bacapacité ebele na kobimisela bango barôle oyo eza na kati na ngai. C'est pas pour rien que nafungolaki deuxième page ya kolakisa de quoi je suis capable de faire aussi dans la musique, de démontrer mon talent na kati ya art. On va tokoma. Tokoma. Donc nakangi parenthèse wana. Alors donc ce que j'aimerais dire, nga naza artiste, ba en vouloir nga nanu te parce que j'ai plein de talents. Eh, donc monde entier, naoloba kaka na communauté na biso oyo bozoyoka ngai oyo, naoloba anglais te, français te, nini te. Bato oyo boza na facilité ya koyoka ngai Pululu, naoloba na bino na lingala. Nyonso oyo boyoka, nyonso oyo boyoka ye mpona Pululu tutututu ladana, bato oyo bolinga ye Pululu, oyo bolingaka toujours Pululu, naza ya bino, naza ya bino. Bocontinue toujours bolinga ngai, bozala déçu te. Oyo bokotala émission oyo lelo to bokotala yango une année après, to bokotala yango 2 ans après, combien des années après ou moi, nalingaka bafans na nga trop. Bato balingaka nga, bopesanga toujours, bocontinue toujours na batemps des années oyo natangi, na bamois des mois, na batemps de mois oyo natangi. C'est-à-dire bocontinue toujours kopesa Pululu confiance. Moi Pululu, je vous dis, c'est moi Pululu, votre artiste que vous aimez tant. Nalingi bino, na continue toujours kolinga bino malgré oyo nyonso elobama na vie, malgré nyonso, Pululu ceci, Pululu aza boye, aza boye, aza boye. Omoni moto ovandi na ye te, moto ovivre na ye te, sango ya mosika ezala toujours compliqué, ezala toujours pasi. Mais moi je vous dis, votre artiste ke naza, nakoloba ke naza simple, nakoloba ke naza danger, nakoloba ke naza eloo te, mais c'est vous qui nous juge sur scène. Étant tolobaka boye, tosololaka na bino, boyebaka ndenge nini moto aza na baparole na biso. Oyo nga na oloba eza message oyo naopesa, naofilme te na telefone, filme nga te. Donc c'est-à-dire eza site Congo Révolution News, Congo Révolution News, c'est-à-dire Congo Révolution News, c'est-à-dire ntango tose révolté na Congo, eza mpo bozwa banews ya sika. Donc c'est-à-dire Congo Révolution News. Naloba kaka ke bato nyonso bolingaka Pululu, oyo bolingaka Pululu, bozala déçu te. Pululu abunga bino te, sauf que balukaka malheur ya Pululu, esimbi te. Nde Bible elobi toujours que si Dieu est pour nous, qui sera contre nous, contre nous? Non, personne. Voilà. Je suis là, naza artiste na bino, nazala toujours artiste na bino, nasepelisa bino na oyo boloba. C'est-à-dire na profiter rapidement, Facebook na ngai eza Pululu Chico. Pardon, nazalaki trop piraté na Facebook, bosolola na bapululu mosusu. Donc nga Facebook na ngai oyo eza actuellement eza Pululu Chico. Donc c'est-à-dire so obeti o Chico Pululu, obeti o Lumbu Chico Pululu te. Donc c'est-à-dire nga so obeti na minute oyo Pululu Chico, oretrouve nga. Ouais, et puis numéro na ngai eza napesa te, nga nalingaka napesa na katikati. Donc plus 243 81 54 52 249. Plus voilà, 240, Pululu, Pululu a se dévoilé. Plus 243 81 54 52 249. Donc c'est ça. Donc so olingi ojoindre ngai rapidement, tosolola na biso. Mboka nde ezalaka kaka, mais mabe boyokaka na matoi na bino eza oyo biso tozalaka te. Biso toza baartiste oyo todestressaka bino ntango bootala biso, bosepela na bandako. Tocontinue baquestion, bodécouvrir. Merci mpena na santé mpena. Babiloko abimisi euti na motema. Donc azali mpena mpena choqué na mai nyonso bolobaka mpona Pululu. Nayebi te, tokokóma place wana po ndenge alobi, c'est comme si il est aza motu moko aza trop rancunier. Nayebi te mpo nali, mais tokotuna question wana. Mais comme totuna question moko, on avait parlé sur le plus beau souvenir na yo, mais côté toba soki positif ezali, soki négatif ezalaka, soki mabe ezali, soki malamu ezali, soki mwasi azali, mobali azali. Sikoyebisa biso le plus mauvais souvenir na yo ya vie no artistique to ya succès na yo eza nini? Plus mauvais souvenir na yo eza nini? Ngai aloba, mauvais souvenir eza ya bato baluka malheur na ngai sans tenir compte que naza parent, naza na bandeko. Autant Pululu osala succès makasi, na bandaki kofaire vivre famille na ngai, naolesa famille na nga, naosala presque tout mpona famille na ngai. Baosepelaka ndeko na bango akomi grand que je suis toujours, et balukaki malheur na nga, même ntina poison na kati ya verre na nga. Nalobela eloko wana te mpo eza plus mauvais souvenir. Nazalaki na poison, ngai namelaki yango te, kosalaki actrice na ngai moko amela yango. Dieu merci, asanza bamakila, asala badiarrhée ya makila, mamo ebele ebele. Na ntongo Nzambe ayeguérir ye. Donc ngai nazalaka ya Nzambe. Laisse-moi te dire aujourd'hui, naloba kaka na mokili ke nazalaka ya Nzambe, naza étoile oyo nayebi Nzambe amonanga. Oyo naoloba lelo, so nakosi, que Dieu me punisse toute ma vie. Nayebi kisi te, nayebi nzela ya kisi te, nzela ya nganga te, nakota maison moko te. C'est-à-dire naoloba yango oyo euti na fin fond de mon cœur. Nayebi nganga te, nakota nganga te na vie na nga. Koyebana na ngai ya mokili mobimba oyo eza grâce ya Nzambe. Voilà, merci. Pululu alobi ayebi mpena nzela molili te, ye kaka droit chemin quoi. Donc Nzambe. Yango monaka, yango monaka, yango monaka ti lelo. Nasali nakozwa ba 5 ans, 6 ans, Nazali su te na banzonzing, naoleka te comme il fallait vraiment. Ndenge Pulu ezalaki ke non, nzonzing tu Pululu aza, mais nazalaki toujours na temps, nazalaka toujours na temps ke so moto amoni Pululu boye, ah, en tout cas esalela omo boye. Sadi ya Nzambe erumelaka kaka na kati ya Nzambe. So fini boye, okangi, ebimi ya pu, okangi yango, fini boye, ebimi ya pu. Ocomprendre? La comprendre. Sala mina misa oyo Nzambe ya Nzambe eumela ta osesanga na nzipa. Bon, donc tika kobanga na elengi boye vraiment. Voilà. Adi mpona aloba kaka ya Nzambe ezalaka de temps à autre. Ya Nzambe bakangaka te. Omoke Nzambe alobaka non, sadi ekoki na passe panier na moto mosusu, mais panier ya Nzambe eza toujours na maboko na nga. Mais au fait, bato balukaki sikoyo ni bacouvrir panier ya Nzambe, impossible. Esimba ata moke te. Naza kaka toujours, naza Pululu, naza. Voilà, oza Pululu, oza ya Nzambe. Est ce que Nzambe yango vraiment akosunga mpena te? Parce que Pululu okendaka poto te, nayebi te mpo na nini okendaka poto te. Lwanda tolembango awa na Braza, awa na nini, na Porto. Oui, toyebi, mais sikoyo poto, Pululu, ebele siki osala mpena wana, banzonzinga ebele obeta poto mpena mwelo mpe mpo nani? Mama, poto ekomopesanga souci. Bato ya poto boyoka mambo te. Vraiment nayebi te quoi. Mama poto, ngai nakolobela ngo su te, totikaka temps na temps. Totikaka temps na temps. En tout cas, mama poto, totika temps na temps, parce que poto etondi te, poto baclôture te, bakangi te. Napesi kaka bato ya poto tumbo te. Donc oyo bokontinue toujours kosoutenir nga, mais souci ezalaka kaka bato mosusu oyo bandi obwaki su te, atiki kosoutenir yo. Mais bato oyo tu bosoutenir nga toujours, nalingaka bino trop. Nalingaka Nono Guylaine trop po acontinue toujours kosoutenir nga na malgré atinda so eloko te. Mais c'est-à-dire Nono Guylaine na Londres wana, sikoyo Londres, Nono Guylaine, baconseil na yo esalaka nga bien. Et Eh, Donado, Donado, Donado Ndakashat, si je me trompe pas, en Australie, nalingi yo trop. Euh, mon oncle, eh, nalingi yo trop na Australie, oyebi kaka oyo azoloba eh, mwana kaznaot. Eh, nabosani te maman leki na Londres. Na France kutu nakoloba te mpo boza ebele lisusu Belgique, Canada, States. Voilà, baza ebele président. Donc tozosola Norvège, boza dans le monde entier, pardon. Monde voilà, sikoyo mokolo nini oyo bato nyonso amona totangi wana na Australie, na France. Mokolo nini okokende kotala bango mpo tokime dans l'histoire no ya ya Wera non non Wera eyi na batemps moko boye na baannée eleka azwaki makanisi amema bino baartiste comédien na poto et parmi liste wana Pululu figurait dans la liste. Hein? Hein? Te eza vérité tokundela mpo eza vérité na liste wana Pululu figurait mais soki bazalaki wana basalisi bazalaki wana mais à ma grande surprise bato bakei mais Pululu atikali eza elongo ya libabe to ezalaki nini yebisa biso pourquoi Pululu akendaki te. Non, c'est-à-dire bamakambo wana eza makambo boye oyo yo kozala mosusu moto ya liboso pose nga question. Makambo wana wana ezalaki événement moko boye, oui, faye nazala, faye nazala parce que nga ntongo nakenda mpa Vinsone na la Zamba, ntongo Vinsone abengisanga na la Zamba, mamu na aloba eh, vie nanga Diego Musique ayebi eh, mobali ya Ivi Matondo, mama mama Ivi yo oyebi à partir ya poto. Diego Musique abenganga Pululu nde nini tosolola ye oyo tolingi tosolola pase nga Vinsone. Diego Musique ayebi mamu na oloba pase nga Vinsone kievi vie nanga Werrason yangiama tosololi mpe normal kena te azoya faut présenter yo na la Zamba. Mamu na oloba oyo soki naokosa Diego Musique ayebi. Vinsone aye koya Kini abenganga binanga Pululu na Kini ya neni lelo fo ya la Zamba na présente yo naloba oyo naloba na la Zamba. Nakenda bato bakenda koaccompagne nga na la Zamba ntango Werrason abenganga Vie de loin, Mélodie Domaze, Papa Océan, tokenda na bango tomata na bango ntina podium. So botali so obeti ezala nini susu Werrason e Pululu, so obeti Werrason e Pululu na YouTube omona eloko image wana ebima. Tala na nsima omona bato bacomédien oyo natangi comprendre. Ntango nalobaki no vie so ofulinga te na okeye te, en réalité ntango nabaki so ofulinga te na okeye te, Werrason mpo abenga nanu yebisanga abenga déjà comédien nini? Rien. À part mon leader Saï Saï, comprendre abenga mutu te et puis abenga leader Saï Saï te. Leader akende ntango Saï Saï basala eloko moko boye na la Zamba wana mais ngai nakasolola na Viensone à partir ya mikili ba nakenda nayebisi eke no vie nde eza boye bamaso bana nsima na ngai faye tosala boye elomo abisi nga te nabengi yo betaka Pululu Werrason na YouTube omona baimage wana otala mpe na nsima ya podium omona mpe nakenda bato na ntangi baza na nsima wana. Nazongisika image wana pour te dire que ntango na bi vie so ofulinga te na okeye te, initiative wana eutaki epai ya Yanki eh? Emode te napesi yo bambota trop ozwaki ida bien diabo ezalaki diabo entre nous. Entre vous les artistes comédiens. Artistes comédiens diabo ezalaki parce que ngai na moment wana nazalaki na point noir, comprendre, nazalaki na point noir naosala mamu na ngai ya disque na ngai tututulala donc ezalaki makambo boye compliqué fort, comprendre. Baye koapprendre nga ke no allo nde nini ah mais vie nde eza boye aomema bato na mikili wa nini nasolola nakotanga kombo te pour ne pas accuser tout ça tout ça. Bacomédien wana moko na bango nasolola na ye allo nde nini oh bebebisi nga ke vie azomema bato na mikili baomema bacomédien na mikili mais nde nini bino botie kombo na nga te bamaska ngai ke na te eza nango lokuta. Ngai naye koapprendre ke ya vrai ntango bake mikili babengaka ke no oh mais yo neni bacomédien bake mikili. Eloko ezongisanga rapide yango wana, mais ezalaki retard. Yo ndeni bacomédien baki mikili, mais yo oza te na délégation wana, yo kozanga te. C'est vrai, viens so namemi bacomédien na mikili, ah, nasala atterrissage rapide, ezalaki déjà retard. Bon, c'est pas grave. Yango na bango kaka non, le monde continue, c'est normal. Napesi kaka master na ngai, c'est-à-dire bamaster na ngai tu baza kote wana mikili kwa. Voilà. Bon, soki ya vetson erataki po diabo esalemaki, nayebi te kaka diabo ngo ekotinaki mpona makambo ya papa na biso Edi Kalombo. So na bosa ekombo te, papa na biso Edi Kalombo mpe azwaki mpe bino mpo bosala mpe mwa sortie moko bana mboka, bokende bongo poto. Nayebiki bobeta 7 mois na kati ya flat moko na Lingwala, bakabola bino mpela deux camps. Bamodero bavanda na flat moko be wana, Minos de Londres, bino bovanda mpe na flat mosusu na baartiste mosusu, mais bosala Information wana, na comprendre eloko olingi oloba. Information wana, c'est-à-dire napesi vie nanga mpe Edi Kilombo bambota trop. Papa Edi, papa Edi Kilombo, ta makambo nde ekomobima, makambo yango ekomobima sikoyo, makambo yango ekomobima. Donc nayebi ke na comprendre ke oza vraiment motu ya news, eh? Oza motu ya information. Ngai Vue de Loin, Bidibidi, Esobe, tozala na flat. Papa Edi Kilombo azwa biso, atya biso na flat nde ezalaka kaka na préparation mpona makambo ya Europe. Tozela de façon que visa ebima mpo tokende, parce que papa Edi Kilombo, so omoni papa Edi Kilombo, donc omona ye kaka, so omoni ye boye, olali na ye, lobi oke poto. Donc qui dit papa Edi Kilombo, qui dit poto. Mais yo soki okenda te, eza problème te. Explique biso. Omoni papa ya biso Edi Kilombo, omoni poto na ye. Soki otebela lelo na pokwa na ntongo okei, mais ye amona ye onde balongole. Edi Kilombo, ta bacritique oyo. Papa Edi Kilombo, yoka balitio oyo. Papa Edi Kilombo, yoka bahumiliation oyo. Ah. Non, c'est-à-dire ezalaki que complication esalamaki wana, esalamaki wana. Bavie na biso bajani, Jani Fai, bango ezalaki Jani Fai, papa Shaba et le vieux leki ya Sans Souci, nani? Météo. Météo. C'était qui encore? Apo Firenze. Bango bazalaki sikoyo na Minos de Londres. Vie nanga Minos de Londres, flat bien na Lingwala. Donc Minos de Londres, bambota trop vie, vie Minos. Bango bazalaki wana sikoyo ya kopesa ke mobulu. Bango fai bakende neti délégation ya liboso, comprendre? Ntango bango bake délégation wana mpo bazonga, epesa ye mwa complication. Babona bango kozonga na bandenge wana. Bon, eza bale passé. Bango bacompliqué ya biso ambassade. Oyebi kaka soki baartiste baokende ti. Mais papa Edi Kilombo, j'en passe, na obeta ngo ebele ebele kisonde. Voilà, merci papa Edi Kilombo. Papa Edi Kilombo, hein, papa Edi Kilombo. Yonde donc poto eza nde yo. C'est-à-dire somme talali na papa Edi Kilombo, lobi ake poto. Danger mystique, to parler sur ba ba cal, ba diablo, ba biloko compliqué compliqué que o baninga na yo ba. Donc nayebi te, tu es trop rancunier to ezalaka nini? Nayebi te, kaka yo nde kaka fo ozala kaka rancunier na baninga mosusu, kaka yo nde balukiloka badiablo. Nayebi te, kaka nde balobaka babetaka libanga na manga etela, ezalaka no nini? Oyo rancunier makasi, bon point. Na nga na rancunier te, eza kaka batemps, eza nango temps, eza na rancunier te. Ngai sikoyo naza so nalobi ebima neti kaka ozomikumisa. Ngai sikoyo naza mwana moko boye, naza élu, eh? Je comprends, ngai naza élu, c'est-à-dire nazala trop combattu mais nazala jamais abattu. Voilà, toujours. Nazalaka jamais combattu, eh? Eh, donc jamais oyo nazalaka mpe égalisé te, nazalaka mpe vaincu te. C'est-à-dire mpo nga naza na molongi kati na nga po alonga tout. Voilà, ye, en tout cas, tu es le vainqueur, jamais battu, jamais combattu. Donc, ye, Pouloulou, président Chico, tous années awa. Mais président Chico, er moko boye, kaka na monde ya artistique oza nango wana, otika un peu comédie. Bon, kotika combine na plan ya cinéma, na plan ya théâtre, mokone okota na monde musical. Nayebi te, obeti eloko moko boye ekanga, tosantaki mpena musique ya bien, eloko ya kitoko, mais suite nango promotion eloko te. Nayebi te, ozangaki producteur? Non, eza ngai naza artiste, naza artiste. Je crois avant théâtre tobanda na musique na baéglise catholique, bachorale, tout, tout, tout là, bamusique chrétienne. Mais après sikoyo fallait nameka mpe kose déchaîner. Après naya kokota makambo yango ya théâtre. Donc ngai nazali na ma musique, naza pas vraiment na koloba doué, mais eza eloko art oyo tobanda yango depuis banze yango na église catholique, na chorale, koyemba na baorchestre chrétien na kati ya église. Et il fallait quand même na meka mpe kobimisa yango. Omoni soki Amos Songa, Amos Songa aloba na nga abi: "Pulu, tu as quelque chose en toi, mais tu es en train de le négliger." Nalingaki nameka mpe kosala effort, nasepelisa Amos Songa, naloba na ye ke naza artiste, naza artiste dans le son. Il fallait ce qu'on a fongola deuxième page quand même. Ntango nazwaki suspension epai ya baproducteur, ndenge vie na nga Dios Alemba abenganga, ayebisi nga: "Pululu, en tout cas j'ai rien à faire, naza susu na choix te parce que baproducteur tout bavandeli yo." Vie na nga Dios Alemba, natie mwa parenthèse mpona na s'adresse na vie na nga Dios Alemba. Vie na nga Dios Alemba, oyo petit na yo, et je crois que reconnaître lisusu jour oloba na nga ke: "Pululu, tous les producteurs bavandi mpo na yo, bafina yo bouton, yo ozalaki na kati ya makambo wana te." Mais lelo oyo sikoyo Pululu sa akoli déjà, eza déjà kala, elekaki déjà, eza mambo elekaki. Là maintenant je suis libre, naza libéré, naza su na problème ya baproducteur te, et je crois pas que baproducteur baza na problème na nga. Donc nga naza artiste. Nafongoli parenthèse nazalaki nango que na il fallait nameka mpe sikoyo kofongola deuxième page oyo ezalaki ya art na ngai ya musique, parce que nakomaki stressé pendant que bafamille baotalela nga, tout le monde me regardait: qu'est-ce qui est devenu maintenant Pululu? Et je savais pas vraiment maintenant quoi faire. Fallait na s'introduire maintenant na musique. Yango na kosala maxi single na nga qui avait quatre titres. Motema mabe kaka ezala na mokili, balandi nga su na kati ya mama musique wana, bapirate yango. Nayebaka te ti lelo nani asala bongo. Bakende batya yango na YouTube, batya yango sur net, et je savais pas nani asala ya ngai ku wana. Et comme Nzambe a gardé biso toujours en vie, yango naoloba toujours na bato que vous ne serez pas déçus, déçus. Je suis là encore, je continue ma vie, naza toujours artiste, nazotika te, nazocontinue toujours na théâtre. Batika bamessage ya mabe ke Pululu atiki théâtre pas comme na musique. Non, je combine les deux. Je suis dans la musique et le théâtre, je combine tous les deux. Donc bientôt là bakovivre oyo eza dernier recul. Na dernier recul wana nalobeli mambo ebele, et puis nasali titre moko mpona bacomédien. Nous les comédiens, ndenge nini faut tozala, ndenge nini faut tovivre, pas kovivre na ba arrière pensée, mauvais cœur, tout, tout, tout là, parce que il y avait un temps où j'étais coupable de tout, si je peux dire coupable, mais accusé de tout, hein, si je peux rectifier, accusé de tout, de mauvaises accusations, PD même, hein, moi pour le PD, il y avait trop, trop, trop de problèmes, que j'étais innocent. Et aujourd'hui, maintenant, dans le bas, naote même koloba ngo na baémission ebele na osala na net. Vie nanga Sam Sadila, nakobosana te, nayebi ntango otala oloba: "Ah, Pululu oloba te, oloba te." Nalobi yo, vie na ngai Sam Sadila, baconseil na yo ezosala nga bien. Et je salue aussi Amos Songa, eh, Amos, eh, la gérante ya espace Lunga, Lunga Place. Donc na Lingwala na espace mwa kitoko, naso ovandi mpena omela bière no sans problème, oyo bachoc, non, non, sans problème. Donc nasepeli makasi. Nga naza artiste. Donc bato bientôt bazwa so maxi single. Nga naza nanga album 18 titres te, et c'est sans concurrent, parce que nga mpe te mutu na bandi yango. Il y avait des Mon vieux, à l'époque, bavieux Danga, il y avait Mbuta Likasu kutu à peine quand même, ye moko kutu aloba nde na TV ke nga nasila na nga. Non, nga nasila te, sauf que nazwaka problème na baproducteur. Nasila te, j'ai l'art, j'ai encore, je suis encore là. Il y a toujours de bonnes choses en toi. Il y en a, il y en a trop même. Voilà. Donc il y a bavieux na biso badanga à l'époque basalaki yango ya vieux na nga Ngadiadia, Ngadios, vieux Ngadios. Donc ye aza wana, abeta yango nabosani te Mystère Siatou. Voilà, pour nous la année wana, mais on parlait sur bah, Diablo, bah, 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 Rankine, bah, mais bele kili kili, tout ça là, bavandelaki pa ba producteur, bafina yo Pululu. Mais sikoyo mama internet epeli mpena makasi, eye na moto makasi, ezango soki te faut producteur akita aya. Mais yo moko mpe okosala ba autoproduction na yo, obengi baya na yo, ofinancie masolo na yo na mwa mbongo moko ya grave te, mpo baza ya yo. Botourne mpe eloko bongo mpe kotisa net, ezwi mpe succès, to mpe otourne eloko ko oteki, mpo bachaîne ebele ya YouTube eza nango awa, bazosomba ba œuvre ba artiste. Est ce que qu'est-ce qui te manque ya kozonga na succès ozali nango? Bon, en fait, kozonga na succès nazalaki nango, d'abord succès nazalaki nango, c'était pas dans 2 ou 3 jours, vous voyez. Donc ezalaki eloko moko boye, il fallait ezwanga temps ya kodémontrer bato de quoi j'étais capable de leur faire voir na média. Et aujourd'hui, maintenant, ndenge olobi wana, net eye et net eye, c'est-à-dire époque nyonso eza na réalité nango, époque nyonso eza na réalité nango. Tozalaki na producteur, lelo tokomi na mama net, mais na mama net yango eza toujours buzoba mpe ekoti, hein? Buzoba mpe ekoti na ndenge ke bato moko boye bakosanga na bango kaka mpo basala buzoba moko boye, babwaka na net. Je suis pas là, naza kuna te kotaba mambo wana nalobela yango. Mais oyo nga naloba eza kaka ke tomeka un peu kopesa image moko boye ya bien, nous les artistes. Ngai naza na baœuvre oyo déjà nasali, oyo fani nabwaka, nakotanga nkombo na te mpo bino boya na site mosusu, Congo News, Congo Révolution News. Voilà, na Congo Révolution News eza mpe site oyo nakobana mpe kozwa biloko na ngai na otya, ça ne dérange pas. Mais eloko ezodérange ka eza nini? Parce que biso tosala eloko moko boye oyo eza mamwa l'art. Pendant ke nazwi baœuvre na ngai, nabimisi bambongo mpona kotourne makambo ebele ebele, et puis nazwa yango natya wana, eza basite ebele ebele oyo bazosala. Mais moi, j'attends mon temps oyo nakoannonce babiloko na ngai, oleke nazwaka yango nabwaka bwaka bwaka. Namoni même eza na pasteur moko boye aloba na nga, nakotanga kombo nete, aloba na nga: "Pululu, mpo masuba na yo esala fulufulu, fo suba esika moko." Ozo comprendre? C'est-à-dire nini? C'est-à-dire mpo biloko na ngai ezala suivi, faut pas te natya na net, natie na site oyo, natie na site oyo te. C'est-à-dire faut nazwa babiloko na ngai nyonso, na centraliser yango esika moko. Naa déjà na babiloko ebele oyo nasali, c'est-à-dire naolukaka esika moko na tia babiloko na ngai wana nyonso, bato bakocomprendre sikoyo ke Pululu asilaki na ye te en réalité. Voilà. Kaka ke non, balukaki baétouffe eloko moko boye, baétouffe art na nga. Soki oza ya Nzambe, bafini okoto kuna obimi. So ofini awa, zwaka fufu, fina a ebima. Chati la fleur kuta azala so tokeli apa na ye, azwi mpena likwiti mone, so afini afiu mone ebimi afiu. Danger, tokomi na suka vraiment émission na biso. Pourtant la fleur, c'est-à-dire Chati la fleur ya Bilonda, Bilonda mpena. Donc napesi yo mbote, babota bana kitoko. Voilà, napesi Chati la fleur mbote mpe ozali. Songa. Voilà, la gérante ya Nuna Place na kati ya Lingwala, esika tozotourne émission. Tobi awa nde komi plateau na biso, mpo awa nde bayamba biso bien climatisé, tout ça là. Donc ya pesi mwa normal ya kitoko. Voilà, tokombela na suka, tokokota sikoyo na page moko toyebi yango, page ya vrai ou faux. Page ya vrai ou faux. Voilà, wana ezaka question ya tic au tac, oyoponaka entre basituation na biso, eza A na B, soit vrai soit faux. Ah, donc tozozela kaka te lelo nde kaka nde toza na besoin yango, orépondre biso na ba page na biso ya vrai ou faux, ya baquestion, série de questions. Question préparée na. Mais ezala kaka bongo kaka. Première question eza boye: vrai ou faux, Succès ya Pululu ekita. Bon, omoni so na bi. Vrai ou faux, succès ya Pululu ekita. Te, nakoloba ye mosusu, eh, nakoloba ye mosusu vrai, nakoloba ye mosusu faux, mais eh, vrai ou faux moko. Moko. Vrai. Vrai. Succès ya Pululu ekita. Merci. Vrai ou faux, Lula bala awanaki. Faux. Faux. Lula bala te. Question se pose, vrai ou faux, Pululu aza rancunier vis-à-vis ya baninga ni? Faux. Faux. Pululu aza rancunier te. Vrai ou faux, Pululu bakabwana na mwasi na ye ya kala ntango na succès. Soki ya succès esili, bakabwana. Vrai ou faux? Vrai, faux, tokabwana na mwasi na ngai kala. Ntango oza na succès, est-ce que boza lisusu te? Vrai ou faux? Vrai. Voilà, ok, merci. Tozo continuer. Vrai ou faux, Pululu aza elongi ya poto te? Sadi nini? C'est-à-dire que okendaka poto te, bacope ye ebele, bachance ye ebele, mais Pululu otikala okende te. Vrai ou faux, Pululu aza elongi ya poto te? Pululu ozwa bachance ebele ya poto. Tobetaki masolo ya histoire ya Werrason, histoire ya papa na biso Edi Kilombo. Mais otikala okende te. So vrai ou faux, yo Pululu oza elongi ya poto te? Faux. Merci. Tozo continuer. Vrai ou faux, Pululu awela mwasi na producteur na ye? Tiens. Oui, yango oyebi otoloba na après l'émission ke awa baproducteur basali oyo likope oza mpe peut-être ozwaki mwasi ya producteur moko boye bavandi bafini. Faux. Chati. Faux. Voilà. Vrai ou faux, Pululu aza orgueilleux? Non, faux. Faux. Voilà, basera avant de continuer. Vrai ou faux, Pululu apanzana ayokanaka ata moke te na moto abimisi ya théâtre? Ah. Réponse s'il vous plaît. Vrai ou faux, Pululu na moto oyo abimisi ya théâtre bapanzana bayokanaka te? Faux. Merci. Commentaire esala te. Ya suka, vrai ou faux, monde musical eza monde moko te? Reprenez s'il vous plaît. Pululu toyebi na mametali comédie théâtrale, akoti na kati ya comédie musicale. Sikoyo osali, sikoyo osali na comédie théâtrale eza makasi koleka oyo osali na comédie musicale. Obimisi eloko esali mwa nini? Soki totuni yo, vrai ou faux, monde musical eza monde yango te? Osali théâtre esimbaki, so na monde musical, vrai ou faux, monde musical eza monde yango te? Faux. Ok, merci pour le question. Nini oyo yo omiposa, okomi komipose parmi ba question totuni? Nini oyo omonike totuni yo te? Zelo question yango ozela moko botuna biso, mais otuni biso te. Nga mona eza komituna yango et puis yo moko répondre. Non, eza te. Eza te. Voilà, merci na Denis Mokanzala asungaki biso bongo na prise de vie ya émission oyo ozali na biso ensemble. Et puis nakopesa mbote na émission Kombe, mon ami extraordinaire, le patron ya site oyo Congo Révolution News. Nakopesa mbote na Amon Songo, ye moto asungi biso to ya na place oyo na place na kati ya Lingwala na avenue Kalebelembe. Tokobosana te le 19 oyo, vraiment 19 juin oyo eza bongo anniversaire ya ndeko na ngai ya partenaire, mon sponsor officiel, ye ngai nabengaki bongo Mopao Mokonzi, le roi de la forêt Mazamba. Donc le 19 oyo toza na bino, le 14 juin totaki kofete bongo anniversaire ya Brice Bantala, le 8 juin tofetaki bongo anniversaire ya mama na biso Rachida Lamwema, mama na Blessing. Maintenant comprendre te moi ba jeune ba feti ba anniversaire Philippe pour le 4 tofetaki bongo anniversaire ya mokonzi ya mboka papa na biso Raïs. Donc eza zala kaka pour le 24 oyo mpe tokofete anniversaire susu ya Montréal Nengala Ndimbu Neuf Lumière. En tout cas eza zala kaka, le plaisir était pour moi ya koyambela bino président Chico Pululu oyo totunaki ba question. Alobi sur ye, alobi sur succès na ye. Tokomi na suka, mot de la fin eza? Ouais, c'est-à-dire nalobaka merci na bato nyonso balingaka nga. Merci na yo moko, papa. Tolobaka mabe te ya motu soki ovanda na ye te, soki oyebi ye te. Donc c'est très important. Na remercier kaka bato nyonso bacontinue toujours kobenga nga et mes amis sur Facebook, je vous aime tant. Bocontinue toujours kopesanga baremarque. Naboya remarque te, c'est-à-dire Facebook wana eza kaka Pululu Shiko, c'est-à-dire Pululu Shiko. Koma tokosolola normal ndenge ezalaka kaka. Number? Plus 243 81 54 52 249, plus 243 81 54 52 249. Donc c'est-à-dire Pululu aza ya bino, naza na bino nyonso. Bokoloba na nga, tosolola yango. Mais bato baza na besoin ba se retrouver na maxi single na osala, c'est pas du mer à boire, dernier recul grave boyoka et puis bozala déçu te quoi. Donc moya koloba eza trop te. Naza na kaka artiste na bino, tozalazala kaka. Chati la Fleur, mobali ya Bilonda. Donc nabosani yo te, nabosani te papa Mabumu Pichene, puis nabosani te Adamo, nabosani te Dorothea, autrement dit Dorcas. Bino tout, papa Congo Bololo, c'est-à-dire naza na bino nyonso. Donc voilà, na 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 nazalami zalami osesa ose ale sikoyo ose elo nyonso eza nazalami. Voilà, eloko ezalaki pene yango na kati ya émission oyo. Nakopesa dédicace de la part de mon confrère présentateur Vini Mboyo. Apesi mbote na Fundi Kabeya na motema ne. Jasmine Vangu. Voilà, merci na mama na biso mpe ya motema, Ornela Kapipi na Barcelone. Motema ya Fredi Kombe, grand frère propre ya Micho Kombe, mobali ya Rachida la Moma, mama ya Blessing po baponta botine bazali bongo pajusi ba TTC. Motema ya Isabelle Dacosta. Voilà, tosuki awa. Zwa bato oyo: Michael Adasa, autrement dit Michael Adasuka Adasa, Tina Tourney, ndeko ya Fatou Sila na Pointe Noire, nakobosana yo te. Eloko moko ya suka. Justin. Ngai natiki eloko moko ya suka. Ngai natiki yo. Eloko moko ya suka, eloko moko ya suka mpenza. Yeso oyo otika. Eloko moko ya suka mpenza. So ilalobi naloba, so ilalobi naloba, so ilatingilatina ya pululu. Tomelaka soki toza na mbongo mbongo, tolangwa tobosana pasi ya Congo Congo. I live my life in drink if you don't know. Chez nous l'alcool c'est rien, c'est juste de l'eau. Toke na boîte de nuit pa ya pulchar, tokomande ba sky na ba shisha. S'il te plaît, boyela biso baverre po lelonga na bamasta na ngai toza na posa ya drink, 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 drink. Bomemela biso drink, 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 drink. Tokodaye whisky coca, whisky coca, whisky coca, whisky coca. Tozomela forme, tozolangwa te. Namoni neti pourcentage eza moke, alors ezosenga tobeta bashot shot. Yaka na 17 shot ya tekila. Olukaka komela lelo, komela na masolo ya drink. Esi tokomela lelo, tokoba eti tokoda ye. Zwa na yo nyonso, tikela biso kaka.